tobandi lisusu lelo liboso ya ba télévision na bino na journal na biso ya Lingala Aventure. Merci na Josunda epai wa pozali côté ya wenza bayaka po pesinga lisusu courage ya kosala musala oyo. Bato mawa bazanga kate na kati ya mboka dernièrement tolakisaki bino mwana oyo babwakaki kasi mutu mawa monanaki alokotaki epa kenda ina ndako na aza kobokola kasi tolanda demande nini ya sali liboso ya gouvernement. Patrick Kaloubi reportage. Patrick Yekeyo Tchekebelebe. Amen. Bonjour papa. Oui, bonjour papa journaliste. Tomoni bobengi lisusu micro na biso Lingala Aventure après meza soni. Papa, na linga kida senga kaka na bakonzi mwana o babwaka kawana o bomona kala fa passer ngande muna lokota kiye. Na linga senga na bakonzi pe na ba edenga makasi. Mwana o kotambola na mukongo bo charge makasi puis mwana zolia mingi. Même na ndako soka ki na pompi papa ke komela mai il faut quartier mobimba basilika mai ke ina ba pompi. Donc inazo comprendre te mwana o vraiment zo pesa ngai passe. Na linga ki na zo ngise sika na zo akiye mais na linga ki na senga na bakonzi ba edenga vraiment et puis kotambola ne boza passer toi soka ki ko simata interrupteur a courant ya pamba il faut courir ba tu ba ganga courir kei azo utiliser pela marambo le biloka l'état na ninga mabe kabandi kolela awa papa problème makasi nde bozo mona yebi mwana mabe kota ngati donc ninga zawana avalala biberon na ye faut moi mulenga whisky ezala wana zodo de poya la bien on a linga kina senga na l'état vraiment a aider nga lukela nga jipoko mema ebo kilo ata yo papa journaliste na pesa yo mema yo ko komana ata wana te avec kilo ne basaki na mabenda onatra l'état vraiment a okela nga ima vraiment pardon l'état pesa nini apesa nga jeep ya grise. Papa, quand papa le mérité jeep. Donc mana nini loba kuna bakonzi ba yo kakasi. Si papa mérité ka jeep quand jeep papa lobi. Jeep ya couleur ni ya grise. Bino baebo mesana kokoma kabiloko na mir kopekisaka batu ya ndenge na ndenge makama kosala kasi bo soigner komeli na bino po e compréhension e botami ya ndenga kosakana te tolanda reportage ya Patience Babaka na motel fikini bana IPC na banta bosepeli Tsekebelebe. Amen. Merci. Ata yo moko. Ni bakomi na mira. Keltanga. Ngana tanga. Bo bakomi yo zoba epekisa mikosuba na mikosuba awa. Yango bakomi awa. Elingolo banini. Balobi oza zoba po bakomi yo zoba epekisa mikosuba na mira. Ozo mbriye Lingala pwani. Bakomi bien yo zoba epekisa mikosuba awa. Ozo mbriyenga pour rien. Okomi yo zoba epekisa mikosuba awa. Mwana muta mayele fona suba. Te yo muta mayele fo suba. Même pas zoba ndeba suba awa te. Yo komi yango. Oh nini apa ata yo moko. Bakomi awa. Problème ni bowela. Wa meza kenga na suba. Azo suba awa. Siko bakomi ni awa. Zoba zela pardon ngana. Yo zela. Yo zoba. Polo suba wate. Yango moni papa excusez, moni masa kosa na raison. Ngasko ga zoba tangate. Ominde bakomana babane bawese musuba komara. Awa mwasi, aba mibali. Yango mona ba mibali bakota place ba mibali ya basi bakota place ba. Ndebe bakomi awa yo zoba kosuba wate. Ngasko na kyo luka place ba zoba na sibinga. Anga zoba omoni. Yelo ga mutama yo. Ati baninga awa baninga bakanga. Mais papa, omoni ke oyo lobi wana ozana na raison te. Parce que yo ku doza zoba na ya nga oboyi ko suba awo ke suba muta mayele asali ngala ke place ba zoba yelo ka muta mayele awa ne pas kuna ba lobi yo muta mayele ko suba awa ke yango muta suba tomata bon di ba dérangement pamba inutile boy quoi na si ça ma suba si fo kaka ndenge tolingaka toujours mokile développer ndenge mboka pesa ko développer eloko bokimaka kosalela mai ya pompi nga pe nayebi te kasi esika bokimeli eza lokola ngando akimini mbula ake okota na ebale tolanda baja ya récit de so esika nini bake kotika bafartine na bango reportage Joël Bossei ekeyo mbamama bwa mabe
libulu oyo bozolinga kokanga ngo te nakopekisa bato batokaka susu mai awa te. Bonjour papa. Okende kofutela bamai mpo nazomona Papa bonjour. Bonjour papa. Awa numéro combien? 989. Ah voilà. Tout je sais. nalingaka salite te na héritier donc asali libulu ya mai fo boyeba ndeni ya obatela ngo. Papa toi. nakolongola bato misu na Papa toi. kolekala miro na biso eza na 6e mairie à face. Facture ya nini? côté. Facture ya nini? La régie des eaux. Kasi awa nga azalaka na pompe te natianga na pompe te. Bon mai ozosalela yana. oyo libulu Mais eza mai tokoni nyonso eza milinga. L'état asali mpona babone na ye baoyo bakima nyonso pompi bakoma kosalela mai ya libulu nyonso eza mai yango l'état asaleli babone na ye abandi kotikela bato bafartire na ya libulu na ya pompi na mai ya mbula oyo etelemaka wapi nyonso kobanda ofutela. Papa moni awa ni tu etoboki na se ni régie des hommes moto asali nga moko na timo libulu oyo nde nasali mai régie des hommes l'état mokoni afutisa bato facture ya mai ya libulu. Papa boyoka so l'état alingi ti yo otoka mai nyonso eza ya l'état balobi meme mwana na yo moko boti okozala droit obome te aza mwana ya l'état na libumu aza ya yo libanda komi ya l'état mai oyo ntango otimola libulu te ezali ya yo ntango ese komi boye na libulu ekomi ya l'état. nalobi ata papa pardon kokendani te na pasola yango pamba l'état mokoni afutisa bato facture ya mai ya libulu ezalaka te me ekomi. Papa ta yo moko tozala te tuti oyo eza mai ya libulu kasi mai ya libulu ofutela da facture. Papa facture o 32 millions ye ya mai bolingi omena se ngai bamenation na nini nde munda ezopela kuna na courant te na tie groupe bofuta snel ozala droit kofuta ti munda ono ezopela na groupe ezotransfere courant eza ya snel ntango ozotoka mai na libulu osala droit ya kofuta yango mai oyo eza ya l'état meme mai ya mbula soki oboyikanga meme mbula mpo mai nyonso te zela nanu papa oyo koma vantida yebisa l'état koyemoka siko nde mai oyo etemi na lupango yebisaka naoli koya solution na mai oyo nalongo nango siko nde etelemi kotinduka mai olongo nango mpo baja bazoya lider de lider oyo bino bolingaka mingi oyo ayembelaka bino banzembo ya danger oyo ayebisaki bino aza na 3000 chanson na ye na 7 générique akotaki bongo na studio biso tobenga ya lobi akotini chambre salon cuisine side baosala album na ye tolandaki ye ti kuna bebe nani abeti yo loba nanga nakende kozongisa ntango mosusu tuti we kaliboka ntango mosusu sukelala ntango mosusu sukelala yo moko yebisaki ngai lipa na bude oponini nina sanza lipa na bude oponini nina sanza lipa na bude oponini nina sanza Satan de nuance, Satan de nuance. Balobi et même Mutombo. Yo ya mutile. Papa na Kibin. Balobi ingénieur de son. Yeah. Bill Clinton. Balobi mobala mundele. Li pana bude oponini. Satan de nuance. Ouais, ndé na ebise bino kaka kino na zapena en plein studio chambre salon. Bomon dia salon, bomon na chambre, bomon na pesti, bomon na studio, bomon na salle de bain. Donc musala vraiment izo sa maman makasi. Musala vraiment izo sa maman makasi. Le na tamboli na ye moko vraiment. Ça de nuance. Kitolo mwambe. Na bise bino biloko bien esalama biloko bien ezosalama bino mo bomoni peut-être qu'il y a plein chambre salon studio salle de bain dans la team que na dans salon non la sabino chambre na sabino salle de bain musa vraiment esama ngana leader au pena que na créé aka 3000 chansons 7 générique et puis ndeka na ese binoti album oyo ndeza bona akabola on a 40 CD moko et on a 230 chansons
C'est de ça 177 chansons. Vous comprenez? Banzemba ebele ba générique, bon un animateur animation moko. Je suis 17 heures du temps. Donc biso sala ngopo na fête moko, animation moko fête moko. Ouais, bana kini bino mo yebi, l'idée de lobby masolo nyo surtout carré. Donc il bosse la ka bon na bino 17 heures du temps. Auto beta. Donc to kanga kishasa ona nenga jete. Donc l'idée ba basaka pipi na mungwa, ngana boaki ka ba bilo mso ya mikeo ya mikeza zanga kiwana. Mais bana limite tout, boza concentré bolanda boroyo. Kitolo male kitolo. Avril. Ah. Ça t'a des nuances, calme. Ça t'a des nuances. Ingénieur de son. Pardon, bon mon autre c'est le bon ingénieur. Pitoyer. Otis yake. Na komini ya Samadrogo quartier Makero avenue Sokoro mwana mobali ya Engambe Mbinga amidiembi kipe atiki mwasi na bana reportage Didier Kayembe na boutique Les Bons ekeyo mama ya kanini ya Bonjour papa. Oui, bonjour pas journaliste. Tout le monde mutamidi mbiki oyebi eto bozakani na quartier bi azana ne pana. Aza grand frère na propre vraiment. Amidi mbiki pona nini kati? Na ebité lobi ba discuter ki ba zo wela 50 francs na liki na mobile na liki na biso suka mobile. Siko liki na na wela combien? 50 francs. Non yo capable ne ya asilika ki ba lokwa liki na biso pasula ki 50 francs no moni ya midi mbiki wana. Banda midi mbika ki depuis lobi na ba 19h muto osa Costa azaki te ndo moni ba sa Costa kana 13h awa ndo moni ba fungoli wana mais biso to suis perte na famille on to senga na l'état pardon to le babwe bon mona yindenga midi mbika mais lokwa l'état c'est constante moi bolongole zaki te tant midi mbika neti nga azaki pe na era okanga pe singa mais lokwa l'état imuka azaki te muto osa Costa fa midi mbika ndo moni na tika ki yango tike tipa kufi po fonga l'état ça na Costa eza kasi l'état kasi te bongo siko na sani na wele bembe na l'état na yango na tika ki siko yango to senga kana l'état faut à comprendre biso a que la biso mawa ya na biso ade ngambe mobali tandinga zo kende morgue e ngambe mobali boninga bazo kende tike na morgue ezo sala passe tiki bana combien atiki bana boti pe mingi ta tiki bana so 19 na ndambo pour moi ça za zemi yango faut l'état vraiment et que la biso mawa to aba orpheline ne tout ça papa zali mama zami ba comme mikolo to aba orpheline était fait que la biso mawa ata ba pesa biso le na maboko te mais to a poussé bembe ba le na martyr ba funga martyr ata pona bakundango la micropole kaka ndenge tomesana kosepelisa bino na suka ya journal na biso tosepelisa bino na mo eloko moke mbutu ekotelaki bango kati ya banzela mpe kati ya bandako ya bango tolanda ndenge lekaki. Excusez papa, bonjour. Hein? Oui, bonjour papa. Excusez papa, koye bisa biso. Soneti bani ba tia ministre santé pona yo. Ba koyi ko tia neti nani? Ministre santé. Bon, pona nga vraiment muta mérita ki da place à ministre santé na Isaki Pepe Kali parce que so tali même santé na ye et là c'est que ça va mais pour le moment même il y a joka ka bengele ya ko a mérité na ye. Il y a joka ka bengele parce que so la nima santé il y a joka ka bengele la mérite. Nayebi ke bosepele mingi kati ya bandako na bino place bozali tango ozali koseka oyebaka pe kokanga na miniti oyo efo komaka ministre ya santé eponi kaka te kozala munene to kozala muke to Pepe Kale to ya joka te ezali kaka mutu aza na mayele oyo akoki kosala mosala ndenge esengeli bamama na bapapa bolanda te mpo nayebisaka bino bamabe nalingaka bino makasi nalela bino makasi bolinga biso ya monia. Merci mingi sikoyo tokopesa na ba oyo nyonso basungaka po
journal na biso alinga l'aventure kende liboso na ba oyo baza na poso kosunga biso e kosepesanga makasi soki boyi kotala biso toko